Shalom, shalom frères et sœurs, je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Vous qui me suivez, que la paix de notre Seigneur soit dans vos maisons, dans vos familles, dans tout ce que vous êtes en train de faire. Je vous avais promis que nous allons passer dans la série de témoignages et délivrance. Naebete nzela ya témoignage mutu moko nzambe ako délivrer parce que zali ba témoignage oyo te vivre yango na ministère. Ça fait maintenant au moins 10 ans que je suis dans le ministère de délivrance. Alors témoignage oyo kaka ndenge bomoni na titre wana elaki prophétesse moko ya mwasi ayaki pa na biso ko témoigner pe nzambe a délivrer parce que abiki na maboko ya un faux prophète, mais malheureusement faux prophète abomi maman na ye pe abomi mundimi moko ya église na ye. Boyoka témoignage. D'abord premièrement to banda to tanga parole na biso, parole de Dieu dans le livre Apocalypse chapitre 12 verset 11. Et ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. Et ils n'ont pas aimé leur vie jusqu'à craindre la mort. Mes frères, la Bible dit ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et de la parole de leur témoignage. Témoignage eza eloko mo malamu oyo e avertisaka batu. Soki ona nokuta na likambo wana te, pona okuta na likambo wana te, il faut yoka ba témoignage ya batu pona ozala fortifier. Lelo témoignage na ko bete la bino lelo ezali eloko oyo to vivre yango par la grâce de Dieu na nzela ya ba prière nde Nzambe asali ke prophétesse oyo azali délivré parce que azalaki na maboko ya faux prophète. Ngai frère na bino prophète Wilingilo na fani na Afrique du Sud, précisément na ville à Johannesburg. Mais témoignage on azali ko bete ezali témoignage ya faux prophète moko azali awa je crois bino boyebi ngai na yebi ke Eli abimisaka moto abengaka asambelaka nzambe moto utaka likolo etumbaka ba prophète ya Baal. Mais ya ba prophète otozomona boyebi ke Afrique du Sud mikolo ezoko battre record ya ba prophète na ba pasteur ba oyo babimisaka moto ba oyo balamusaka bibembe ba oyo balobaka makambo ya batu ba venir ya batu. Mais toyebi ke nyonso tu wana ezali esprit ya divination, ce n'est pas l'esprit de Dieu. Prophète témoignage oyo bokozwango en deux parties pour na ezama mulai pour na bonne compréhension et puis bo s'abonner et puis bo partager yango et pas ya batu bino batu oyo bomona ke non miracle pa na bino ezali eloko moko extraordinaire bino batu oyo bokanisaka ke non place ozali na église ofandi nzambe asalaka te puis nzambe azosala te. Mes frères tika na yebisa yo la Bible dit tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Situation nous surtout où osa ko traverser à mon vie lelo. Tant que osa na vie, osa na espoir pour osa chrétien eba ke nzambe moto alingi o passer situation là et zalina jour oyo nzambe ko bimisa na situation là. Prophète témoignage na biso ezani. Prophétesse oyo bozaki na église na assemblée na ezaki au moins 30 personnes. Alors envia ki kozala na bato ebele na église parce que abandi église moi ministère kala bato bazoko ya penza ebelete église za kokola te. Alors elle s'est décidée au kende konduka un homme de Dieu oyo boye ako kozanet menton na oya ko sala ko garde ko guider pona appel na ya ministère. Alors il s'est fait que atomé na maboko ya un faux prophète wana azalaka na Afrique du Sud na ville ya Pretoria na capitale na biso awa. Je crois que ozali na matoi ya molimo et puis miso ya molimo et puis au 5 Saint-Esprit pour révéler qui le faux prophète on azali koluba. Ngana yebeke Eli abenga moto uta likole kitana se etumba ba holocauste ya Baal. Et puis na yebeke prophète wana ba miracle monsieur salama ya moto ebima na se et kende likolo contradiction ya kosankisa manganèse na ba chemical nde esala moto wana. Mais sikoyo bo mama prophétesse oyo aza kolela
Nzambe abikisi ye moko pe na liwa parce que prophète wana abomi maman na ye, alekisi maman na ye, prophète wana alekisi mondimi moko ya église na ye, na kopesaka maman prophétesse micro. Tant maman prophétesse akende okuta wana prophète wana parce que okuta na ye il faut moza na $500. Maman prophétesse azwi mbongo ya muke ya bandimi na ye église. Asangisi yango $500 ake kopesa un faux prophète wana pesi prophète wana pour akuta na ye basolola. Tant basololi bakutani ayebi non j'ai besoin que mutu moko a mentor ngai azaneti mentor na ngai. Mentor na ngai. Sikoyo boye il se fait que prophète on attend mona ki mbala moko azalaki na joie asepelaki makasi. Abi oui na sepeli pe que lokolo lobi ozala moi na ngai molimo il faut osala cours na église na ngai comme ça nga pe na consacrer encore lokolo la prophétesse. Ndeko ya mwasi andimaki asali ba cours ti ba cours esili tant ba cours esili ye afandi na Durban à 300 km 350 km na Pretoria. Prophète wana, les jeunes prophètes wana apesi ndeko mwasi wana prophétesse wana apesi micro na $25,000. Alors biso $25,000 oyo kende luka place ya munene po église nao bato bakotonda okosala makambo surtout nga na salaka. Ba prophétie na surtout na prophétiser ko prophétiser miracle na surtout nga na salaka okosala yango. Mama prophétesse azwi mbongo na micro azongi na town na ye na ville na ye ya Durban. Asali pe publicité après ko sala publicité le premier dimanche batubaye est belé à tel point qu'il a comprendre tes côtés batubauti batubaye batie ba offrande batie ba don donc église est comme na mbongo na mukolo moko et puis église est comme munene batu belé de deuxième dimanche comme ça mêmement et puis maman sala ki 6 mois azo kende kaka 6 mois batu bazo ya kaka 6 mois église zokola abandi pe ko changer ba vie ya comme na ba voiture ya kitoko yena mobali na ye. Il s'est fait que na 7e mois pasteur maman prophétesse wana maman na ye a tombé malade. Tant maman na ye a tombé malade, premier jour, deuxième jour, troisième jour a sali crise ba memie na hôpital, maman na ye a kufi. Ba docteur ba lobi to moni malade o maman na kufi na ngote. Pour tension ko komati na niveau à beauté, mais to ebite so ke zani. Bazui maman ya prophétesse ba kundi. Deuxièmement, après quelques semaines, mutu o la sala intercession asimbela ga micro, a sala intercession na micro au prophète on a pesaki. Asali même malade, même ba malaise. Après 3 jours, 4e jour, il a piqué crise ba ke na même hôpital a kufi. Ba docteur a dit non, c'est pas normal. Alors, il faut que prophétesse miso. Na team ya église, donc bato ya église, comment dirais-je, si ya église na ye, fandi babino maman, makambo eza normalité comme ça, comment maman na wakufaka kaboye, et puis frère na biso apa kufaka quand on a même malade. Non, eza normalité. Il faut okende nanu okutana na prophète, ye comme azali homme de Dieu, ye ayebi peut-être liwa au côté outi. Maman longwe awa alongwe Durban ake Pretoria bokuta na prophète wana. Tant ake bokuta na prophète wana Pretoria a expliqué ya bino maman nga kufi à l'écart de la semaine mundimo pe akufi na comprendre liwa na bango soki ezani ni prophète yebisanga parce que yo osolola na nzambe peut-être a yebisa quelque chose. Le prophète lui a donné la réponse à l'obino ezaka liwa bakufi et comme katana bango ke bakufa. Right. Tant au prophète azongi esprit ezaki malamu te. Alors prophète wana tant au prophétesse alinga zonga. Excuse tant au prophétesse alinga zonga. Prophète wana bino na utinda prophète moko okende naye asambela na église na yo po na muneza esprit de mort que no benga na esprit wana. Mes frères, il s'est fait quoi? Tant au prophète wana dans la prophétesse ba koti na voiture ya prophétesse ba keiti na Durban na église po ba sambela tant ba comme na église prophétesse pe bengi groupe na intercession ba fandi. Alors le prophète wana o prophète tindaki a ABC maman prophétesse abino ngai d'abord na robanda ko sambela ngamoko comme ça so ina sisi ko sambela
nde bino sikoyo bokoya na kobenga bino boya to sambela poto cultiver prière mais esprit de mort wana il faut ka ngamoko na benga na esprit de mort wana oyo kalika prophétesse pe andimi les prophètes wana akoti na kati ya église tanga akoti na kati ya église abandi ko sambela sans pourtant que bakanga porte na clé ou bien bakanga porte na poignée na kati batiki porte kaka ndengo wana. Il s'est fait que tango prophète wana koti na kati abandi ko sambela pona benga l'esprit de mort so pe akota ki na bestage so pe akendeki na monde pandémie so pe akendeki na monde astral so pe akendeki na monde Armstrong to éviter ndenge ba prophète mikolo ba koma afukami abandi ko sambela tango azo sambela akoti na stars. Hey my God, prophète akoti na molimo tango akoti na molimo or que ibu. Mes frères, imaginez-vous que ça les a kokanga. Prophète yemo na kati. Ibu a se retrouvé na kati. Tango bato ya libanda mama prophétesse na groupe intercession libanda ba yoki makelele na kati on dirait bato azolo on dirait bato azat ebele na église on dirait moi makelele on dirait moi babino to kende rotala peut-être eloko musu ezo sala makuna et pas un prophète ndenge azana kati azo sambela prophète oyo prophète wana ya ya Pretoria kinda ki kwa que comme esprit de mort. Il s'est fait que tango ba fungoli porte ba kuti prophète wana o akota une église azo sambela fukami miso likolo ma boko likolo azo ko invoque azo lo ba azo prier en langue sikoyo bobata na mutu na ye ba moni ibu a 1 mètre ya mutu na ye azako vibrer azako ndeka tellement ici comme otende azo poupa ba ni tout comme ça ba dit oh mais oh il boot alors prophétesse na banani ya na ba intercesseur église bazi ba raclette ba blok ba sukura en église wana ba raclette ba tension ba bandi ko landa ibu wana bandi ko beta ibu ba beti ibu wana tang bazo beta ibu wana prophète wana abandai na ye koyeba te akotaki en escale azaki so une esprit nini tango ba bomi ibu akwei tango ibu akwei immédiatement prophète peut prière katani azongi na sens azongi na kibomoto na ye ata na kati ya nini ya nini ya église boy mama prophétesse na groupe intercession basi bakotaki ibu alali wana prophète abandi ko silika abi pourquoi bino bobomi ibu oyo pina na epsi bino bokota na kati ya église wana nazo sambela na epsi bino ke bokoya kokota na église so na sisi ko sambela comme ça na benga boklotirer prière sikoyo boy bino bokoti na église pe bobomi ibu opona nini abi oh mais biso to bomi ibu oyo poto ebike ibu azali nyama ya esprit mabe comment yo sirikela biso pona to bomi ibu prophète akati prière na kanda wana abino si c'est comme ça nazo zonga. Et il s'est fait que aye benga les jeunes prophètes wana ya Pretoria o atindaki ye akende ko sambela na église abengi alobi awa bona banda ko sambela mais na ebisi prophétesse akota na kati église te tinga na aussi sa prière prophétesse akoti na kati église akutinga na zo sambela kutu abomi ibu tango prophète wana ya Pretoria yoki epesie kanda alobi na lingi na mona prophète wana prophétesse aya awa na mona prophétesse aya tango koya yaka na ye prophète wana ayebisi ma prophétesse abino prophète na biso o ya Pretoria o père spirituel na bango abino kozonga kana na ozonga wa il faut oya sinon te loko moko ya mabe et hokomila yo. Il s'est fait que bakoti voiture bazongi tango bazongi bakomi non avant tango basisi prière prophète wana ya Pretoria ayebisi prophète na yo atindaki asambela na église ya prophète abi botola epe micro wana yaka na micro wana on appelle ça qui kotikele micro wana te zo micro wana yaka nango. Il s'est fait que prophète on appelle un micro oyo boye ba pesa mama prophétesse mukolo oyo boye ba consacrer qui est pasteur et puis na $25,000 jour ba pesa kaye micro wana mama prophétesse azongiseli bango ba koti na voiture ba eti na Pretoria. Tant ba komi na Pretoria le premier jour ba kutana kina prophète te. Il s'est fait quoi? Le deuxième jour pour la prophétesse qui nous coûte un prophète basali pe ba arrangement de basala ka wana po yeko kuta na il faut ka audience. Il s'est fait que
Akei afandi na salle d'attente. Le jour fallait que bakuta na prophète afandi na salle d'attente pour azela akota na bureau ya prophète. Mbala moko kaka ndenge nzambe asala makambo na ye mama prophétesse te moko azalaki stressé azali na souci makasi alalaki pe bien te araisonné trop ntango afandi na kiti na ye wana na divan ya salle d'attente mpona kota epai ya prophète mbala moko aye kozwa pongi ntango azwi pongi ya minute moke ntango alali mbala moko amoni na ndoto na vision na ndoto amoni na porte ya prophète wana aye komona mami wata na porte ya prophète wana na se ya ndoto place azalaki sikoyo pemo bazalaki ebele bangona bato ebele baye bazozela kokuta na prophète wana na ndenge afandaki na ndenge amoni ndoto wana ya mami wata asutuki mbala moko asutuki tango asutuki bato bazaki pembe na ye batamu babi ndeni na moi boyo ozokende osutuka boye tout consort ye siko atikali azokamwa abi mais makambo nga amoni oyo eske emoni okanga mo bia bato musu bamoni ti bato batuni me ndenge nini sport asutuki neti alinga kima yoki amoni eloko moko ya somo après babi non pour nous osutuka bo ayebisi nga yo bo excusez nalalaki bien te ezaka ba insomnie afin d'être na question na mutema na ye bato bazokotaka bazokuta na prophète wana bazobima. Alors, aïe ko fanda makanise kei musika asali neti akanga misu tango alinga kanga misu kaka bo amoni nzambe alakisi vision mami wata na porte ya deuxième femme mami wata na porte ya prophète wana akangi kanda na niveau moko ya kosakana te akangi kanda or que tango amoni bongo atala bi non makambo ekomi sérieux aye kozonga su na bomoto tango azongi na bomoto afandi azelaki ekuta na prophète bakotisi akuta na prophète ambi ko expliquer prophète makambo amoni ndenge mama na ye akufi mystérieusement ndenge frère ya église na ye akufi kaka ndenge wana prophète wana yebisi abi yo orespectaki barules te donc orespectaki bacommandement bapesaki yo te bayebisaki yo kokota na kati ya église te ntango moto osambela et puis soki mama na akufi bien frère église akufi eza liwa bakoki kokufa eza tana bango ekoki bakufa mais atuni me ndenge nini bakufi kaka na liwa moko babeli kaka maladi moko liwa kaka moko nga namoni yango clair te abi kotuna nga bakestion ebele bongo te namoni eti oza starbon ça veut dire koza mutu moko ya matata yo oza matata ngai bana nga bazalaka obéissant na ngai yo kotuna nga bakestion ya ndenge wana te alors naza na eloko akoyebisa yo te tika micro wana kende okuta na mutu oyo bo utaki na ye Pretoria pasteur wana na akoyebisa yo makambo oyo boye ngai na yebisaki ayebisa yo il s'est fait que prophétesse abimi na office désolé tango abimi na office désolé azongi na place ya bambaya kolala na hotel bafandi balali na tongo sikoyo abimi po akende okutana na mutu oyo boye prophète atindaki ye akende kosambela na église na ye prophète ayebisi ye ke bainstruction nyonso tu akende ozongo epa mutu wana ndenge nini bakosala mais en même temps babotoli ye micro siko micro wana elingi oloba nini eloko nini ezali na kati ya micro wana ndeko na ngai tika nayebisa yo omoni diable aza na posa ya mbongo na yo te et puis diable eloko diable azala nango besoin epa na biso bato diable aza na besoin ya âme diable aza na besoin eloko mosusu te ako opesa yo nyonso tu mais âme na yo tala ndenge mama prophétesse a perdre mama na ye mystérieusement a perdre mutu na ye moko ya église na ndenge ya mystique pe babotoli ye micro mituna siko micro wana ezalaki mpona nini. Il s'est fait que le jour suivant po akutana nani na prophète wana wakende osambela na église prophète wana bango na prophète na ye bazalaka place moko te ye aza na kote mosusu prophète pe aza kote mosusu alors akei mpona kende okutana na prophète wana ake ntango ake akomi na salle d'attente akuti baprotocole bazali wana bazokotisa batu un na un mais mukolo wana ntango ye akendeki batu bakoti ti esili ntango ye aye ekomi tour na ye protocole ayebisi ye ke non
prophète akoyamba osikote po azana batu na kati kuna azamwa occupé azamwa busy kende salata mo tour o visiter ta quartier comme ça otiki numéro na awa to benga yo pona o yebisa que prophète azana besoin na la sœur comme azaki décide démoralisé et puis azaki comment je peux dire azaki stressé abino moyena kende zate moyena tambole zate botika na fanda kaka wana batu ayaki na bango baza libanda parce que bautaki d'Urbana ba quelques membres de l'église en moins 3 personnes baza libanda bazo zela que non prophétesse s'il sana muto prophète tindaki bongo ba simanzela ba kende ba yoka loko nini prophète ya ebisa bango. Mes frères, imaginez-vous tango akei afandi alobi moya déplacer zate protocole on appelle atelemika kana porte moya déplacer ezati parce que bande kozela la sœur kende na ebité soki ayebisa prophète wana eloko nini la sœur afandi kaka la sœur abino na ozelaka soki 2 ou 3 heures du temps na zela kaka aya mbangai a recevoir ngana na yoka ba instruction ba pesi pour ngai epaya les jeunes prophètes wana ya Pretoria ne ulanga mokileza makambo tobanga nzambe yango wana ministère ngana na lobaka devise ya ministère ngezani ser Dieu en âme et conscience mutu fosa la nzambe en âme et conscience et puis na vie ko weli sate moninga sombi lupango ngapi na somba lupango moninga za na voiture ngapi na zo voiture moninga makambo zo tambola ngapi na sale forme makambo nange ko maneti kutu koleka moninga nde wolanga oyebi mokili oyo ndenge ntozate oyebi mokili oyo ndenge tozo tambola te mutu na mutu azana étoile na ye et puis mutu na mutu azana tana ye oyo nzambe asala pona vina ye boyo kalisolo orke protocole wana telemi na porte pona moyen muto akota kune pas prophète wana ezate il faut protocole apesa accès akotisa okuna oyebika ba église ali ndenge koma mama afandi ti protocole wana sikoyo talande nzambe asala makambo ayoki posa ya masuba asala petit besoin zama musika na couloir il faut kende asala petit besoin bongo azonga lisusu atelema na porte na ye pona recevoir bac tango prophète pendant le protocole wana akei na toilette esprit ebisika ka sœur maman prophète sabi kende fungola porte wana fungola ka porte okuta kana na prophète ngo po umeli mingi maman prophétesse ake tango protocole ake ko sala petit besoin afungola bureau boy akuti prophète na ba protocole mi balé abandi na nuko azosala rapport sexuel na ba protocole mibale na kati ya bureau na ye boyebi ba bureau o ezalaka ba bureau oyo bo ezalaka oyi ba kiti ya mikolo ezala ba kiti ezala na mbetu bato wana so okena ba église na bango ba kiti wana ezanga raté il s'est fait que tango akuti prophète azosala rapport sexuel na ba protocole na kati ya bureau na ye sœur akokike et sali sœur somo maman prophétesse somo abimi tango abimi alingi mbala moko akende tango azolinga akende protocole wana oyo awutaki kosala petit besoin amoni ye mpe amoni porte ya kofungwama alandi abi nini abi makambo oyo bino bosalaka eza nde boye alors prophète wana tango amoni bongo alati bilamba rapide alandi maman prophétesse wana bino kokende te yaka na zana besoin na auto kutana to solola ti ba bondeli prophétesse ya zongi tango prophétesse ya zongi ba bimisi ba protocole wana mibale alors maman prophétesse akomi kotuna prophète wana bi papa makambo nini yango oyo bona moni yozo sala biso to kaisi bino bozoko la bozote ya biso makambo ya nzambe orke bino bozabo mais oyo baza ba prophétesse abi mama fanda na zana ba instruction oyo prophète apesi ngai na yebisa yo abi ba instruction nini prophète apesi yo po oyebisa ngai nekola ngai boyoka ba instruction oyo prophète atindaki prophète ayebisa prophétesse ayebisi prophétesse boy ayebisi prophétesse boy prophète alobi boy lokola
okutani na makambo ebele na ministère pe omoni makambo susu oyo mo expliquer bato ezate prophète alobi boy ndenge ozali wana il faut okoma membre. Alléluia. Na pesi nzambe merci na tiki bino na il faut koma membre ya nini? Parce que prophétesse akufeli mama na ye pe prophétesse akufeli mondimi moko ya église et puis prophétesse azwaki micro oyo prophétesse apesaki ezalaki mpona nini? Na deuxième partie mes frères et sœurs bokolandanga la deuxième partie boyoka ndenge nini esukaki yango wana mpona première partie conseil nazali kopesa yo jeune serviteur, conseil nazali kopesa yo ndeko na ngai. Bible lobi là où 2 ou 3 personnes sont réunies à mon nom, je suis là. Kozala pressé te na makambo ya nzambe. Nalobaka yango ke mutu aidaka nzambe te. Appelle ya nzambe, nzambe mutu apesaka. Et puis munzambe soko oza serviteur na ozo servir en âme et conscience. Ye moko ayebi niveau nini? Ayebi tanini ya ko bénir yo, ayebi tanini ya kotinda bandime belé na église. Le premier oza nini? Bozolanda miracle. Ba miracle bozolanda boza ko perdre makambo ebele na vie na bino pe bozo tia ba famille na bino na problème. Tala ndenge prophétesse maman na ya kufi mondimi na moko ya église ya kufi. Boyoka suite na deuxième partie. Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ. Attendons la deuxième partie pour l'éclaircissement et puis oyoka esprit nini bango ba travailler kalango au nom de Jésus-Christ. Shalom, shalom, shalom. Je vous laisse. Que notre Dieu soit béni au nom puissant de Jésus-Christ. Shalom. Bye.